langa bika mwe yeso yo. Selanga bika mwe yeso yo. Naleli bika mwa pardon. Naluki yango nzambe. Ministère
Père, amen. Tokanga ma toujours na losambo. Yonde nzamba papa nanga Charles Mpoi. Bana seka nkombo Botelema, botongo la maboko likolo. Bokanga ma toujours na losambo. Mama Mimi, nzamba tika yote. Mama Nipsia Mpoi, nzamba mona yo. Nzamba Dieu merci Chaba. Nzamba Christian Chaba. Nzambe apôtre Alphonse Mwanza Kamanda. Église Fena, Philadelphie. Nzamba mona ba eklesa nyoso Congo. Ba yembi na nkolo, to simbana. To tonga corps du Christ, to kundisa monguna. Nzamba pambola vino. Mama Judith Kitambala, kotika te mosala na nzambe, mosala ba mama. La bonne semence, Gino, sainte mon père. Nzambe ya prophétesse Petroni Mukandi Kamwanya. Bane Manuel, nzamba mona bino. Nzambe ya ingénieur, Horace. Nzamba pambola yo na mosala kitoko osali. La prière.